Salut, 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 balandi nyonso tu ya émission Kombola Kombola Bopeto. Kombola Kombola Bopeto eye susu na bandako na bino, eye susu na mabota na bino. Nzambe apambola bino, Nzambe asala bino bolamu ebele. Bamama na Yesu, basi na Yesu, basali na Nkolo, totelema, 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 totelema vraiment lokola basoldat, totelema, tos'armer mpo tokoka kobunda bitumba oyo malamu. Totelema vraiment na baprière, totelema na méditation, totelema mpenza na mabondeli, totelema, tolela mpona mabota na biso, tolela mpona mboka na biso, tolela, tolela vraiment epai na Nkolo ete intervention na ye mpenza ekoka kozala likolo na bati na biso. Bamama na Yesu, bamama na Yesu, nalingi bino mingi, bopambolama. Bamama nyonso balandaka émission Kombola Kombola Bopeto, mama Kombola Kombola Bopeto alingi bino mingi, alingi bino mingi. Na banza boyebi makambo ezoleka na monde. Tobondela mingi mpona bana na biso, tolela vraiment ke Nzambe atia vraiment protection na ye likolo na bana na biso, Nzambe aépargne na makambo nyonso tu oyo ezali koya na kati na mokili oyo. Nzambe apambola bino, Nzambe asunga bino, azala na bino. Nalingi bino mingi, je vous aime beaucoup. Bye bye.